Shalom la grande famille, c'est votre humble serviteur, apôtre Basile Mukengwa Béni. Vraiment, cette fois-ci, Tozupe Abisso adresse en tant que Bananzame. Nazo recommandé yo chaîne Oyo RTDA. Donc partout place aux alliés, yebake en tant qu'enfant de Dieu, Tozupe adresse. Place au Kozwa, ba information ya lola à temps réel. Place à tous en problème, à tous en difficulté. On a besoin, au calendrier de l'éternel, on a besoin, au bac, ça implique, na foi na yo, adresse na biso, yangoyo, RTDA. Alors, partout place aux alliés, ben ça baba, mekako, s'abonner et belé, toujours fonctionner 24 sur 24. Au côté la biso na R News sur YouTube, sur kako fungoli, au betika RTDA, au jubiso directement. Nzambe apambo la chaîne, Nzambe apambo la équipe technique. Alors, on a bengi, peuple de Dieu, il y a monde entier, tout s'abonner na RTDA et le Seigneur ne manquera jamais à nous bénir. Que mon Dieu vous bénisse. Oui, mais bien aimé, Zamba Pambola Bino, Amona Bino, Mkolo Kitoko, Mkolo Malamu, Zamba Salibiso grâce, Tokuta la Lisusu, Namokolo na Lelo, Zamba Pambola yo, Sœur Elisa Rosa, Zamba Mona Bino, Bamama, Boza Kolanda Biso en direct. Il y a Facebook, mais dans la radio Nabiso RTDA. Oui, à Solo, Nzambe Angolu, Nzamba Bolingo, à Salibiso grâce. Na sepeli komona bino na pokwa na lelo. Tolingi komanda o ezali émission na biso, Nzamba mona bino. Tozo kanga miso na biso, to bondela to ba démission na biso. Éternel notre Dieu, to pesi yo merci, Nzambe malamu. Ozanyo soya biso, papa na pokwa na lelo. Soki toza na bomoi, Seigneur, eza yo muto décidé que tozala na bomoi, parce que toza na faveur immérité, obiso tozui Nzambe, to mérité te souffle de vie. Ebele na tango bazongisi milimu epai na yo Nzambe, toza spécialité ke bango. Mosali biso grâce na pokwa na lelo, to pusa na Nzambe liboso libota na yo, to kuta na lisusu po ete ebele bakutanite. Tika lokumu nkembo masanjo lezongela yo papa. Totikeli yo moma oyo mimoni sama na yo. Tovandisi kimia nyonso ekotombola yo te na kombo na yo Yesu. Moni sama du début jusqu'à la fin. Zala na ba mama nyonso. Ba papa bilenge o bakolanda biso na pokwa na lelo. Zambe tikali lo ba pokwa lelo epambola biso. To vivre yango kati na ba foyer na biso, kati na bomoi na biso. Na kombo na Yesu Masia. De tolobi amen, amen, amen. Oui, encore une fois de plus, Nzamba pambola bino. Boza kitoko mingi na sepe na bino mingi na pokwa lelo, Nzamba mona bino pambola bino. Ya solo toza na thème na biso tolobela ki vendredi dernier. Vendredi uchole katoleka kite parce que tozaki na veille de prière na biso. Et vendredi eleka ki kuna tolobela ki thème moko motuya ezalaki, suis-je vraiment la femme de cet homme? Tolobela ki thème oyo mama et pambola ki biso. Et lelo toza na deuxième volume ya thème oyo. Est-ce que naza penza mwasi ya papa oya balangai? Oza penza mwasi ya papa oya balayo? Oza penza mwasi o fiancé wana fiança ki yo? Est-ce que oza pena mwasi ya vina ye? Est-ce que mubala mo pena aza ya yo? Donc yango nde toza kolobela na thème na biso oyo. Suis-je vraiment la femme de cet homme? Bien aimé yo yebi soko oza mwasi ya papa wana to oza mwasi ya papa wana te. Tozana ba sous-question na biso otolobelaki, si réellement je suis la femme de cet homme, pourquoi je souffre? Ou pourquoi tout ça? Donc c'est-à-dire mutaza komitu na ba question. Ce qui réellement pena naza mwasi ya papa o ya balanga changa na ndako, pourquoi nga nazo souffrir? Pourquoi makambo nyonso nazo mona? Et tolobaki na sous-question mususu, ce qui naza mwasi ya papa wana te, si vraiment naza mwasi na yete. Parce que, tochaki parce que, Pwani tochaki parce que, eza makambo ebele, mutasane mobali na yo ya vite, mais okeka komikotisa, ondimi kaka mobali na condition moko boyo zala na ye, mais komo mona lelo na libala, ozomona ke, pourquoi nazomona makambo nyonso? Ok, yo moko oyebi parce que ondimaki kokende kokota na libala ya ndenge wana.
ozo souffrir parce que yo moko lingaki, ozo souffrir parce que keneki po approuver batu, ozo souffrir parce que monaki baninga babali, yo po lingi babala yo po bala, baninga balati ba alliance, baninga nyoso basili boye banaki na quartier, balabala mobimba babali yo tikali, yo po monike malamu o kenepe ko bala, bien babala yo, eloko ezo sala ke aza mobali vi na yo te, me yo ke kaka okutani na ye olingi akoma mobali ya vi na yo, olingi akoma mobali na yo. Alors tant okomi na kati okomi osouffrir, okomi oluka ndenge nini na kobima, osoko oyebi nzambe soki so okotaki asime responsabilité na yo libala eza eloko ya vi mobimba. Donc okendaki te po osala aller retour, moye eza susu te po so okendaki. Donc soko ondimi obima na libala wana okotikala ndenge wana ti mokolo Yesu akozonga, soit liwe ekaboli bino, soit Yesu azongi. Est-ce que oza jeune fille, oza jeune sœur, okoninga otikala na eta wana? Voilà pourquoi tant olingo kota na libala oyeba nana kosala ne vi, nana kosala ne vi na yo mobimba po libala eza eloko ya ale sans retour okete po lobi ozonga, bato ebele bakufi ono ya mabala, bato ebele babeli ono ya mabala, libala ebele bakufi po basi batia bango ba 100 mètres po ayebaki te ke soki aza mwasi ya vi na ye to aza mwasi ya vi na ye te. Tokososolanga pokwa na lelo eloko mosusu ya motuya oyo nzambe alingi kososolisa biso na pokwa na lelo. Tozozwa ba Biblia na biso tokotanga na Esther chapitre 1er, tokotanga na verset 10 tina 13, pe tokozwa 15, 16, 17 na 19. Tokotanga nzambe akosunga biso eza mwa ebele ma totanga ekopambola biso. Makomi na nzambe lobi na biso nini? Le 7e jour, comme le cœur du roi était réjoui par le vin, et c'est important, hein, par le vin, il ordonna à Maouman, Bizta, Arbona, Bigta, Abakta, Zétar et Carcasse, le 7 unique qui servait qui servait devant les rois Assyrus, d'amener en sa présence la reine Vachi avec la couronne royale pour montrer sa beauté au peuple et aux grands, car elle était belle de figure. Mais la reine Vachi refusa de venir quand elle refut par les uniques l'ordre du roi. Et le roi fut très irrité, enflammé de colère. Alors le roi s'adressa aux sages qui avaient la connaissance, Alors le roi s'adressa aux sages qui avaient la connaissance de temps. Dans le verset 15, kuna babi na biso nini? Kuna na 13 dans la partie A. Na 15 babi na biso. Quelle loi dit-il faut-il appliquer à la reine Vachi pour n'avoir point exécuté ce que le roi Assyrus lui a ordonné par les eunuques? Verset 16. Mais Mouka répondit devant le roi et le prince, ce n'est pas seulement à l'égard du roi que la reine Vachi a mal agi, c'est aussi envers tout le peuple. C'est aussi envers tous les princes et tous les peuples qui sont dans les provinces du roi Assyrus. Car l'action de la reine parviendra à la connaissance de toutes les femmes et les portera à mépriser leur mari. Elles diront, le roi Assyrus avait ordonné qu'on amena en sa présence la reine Vachi et elle n'y est pas allée. Si le roi le trouve bon, qu'on publie de sa part et qu'on écrive parmi les lois de Perse et de Médès avec défense de la transgression une ordonnance royale d'après laquelle Vachi ne paraîtra plus devant les rois Assyrus et le roi donnera la dignité de la reine à une autre qui soit meilleure qu'elle. Amen. Hein? Oui, waneza liloba na nzambe touti kotanga. Vraiment nzambe azwa lokumu po na liloba touti otanga.
Tolobi awa, suis-je vraiment la femme de cet homme? Maman za komi poser ma question, est-ce que ça rappelle moi si ya papa balayo? To papa, aza ko poser pe ma question, est-ce que moi si opena za moi sa vie nanga penza? Moi si openza nga na bala, est-ce que ça moi sa vie nanga? Yo pe maman bamsu na côté loza ko se poser ma question parce que zotala, makambo comment vivre na libala peut-être ça yango te tant bozaki ba fiancé ou soit tant bozaki na libanda lelo, libale koma bololo, lelo libale koma na ndenge mususu, bamsu to kanisa question comme na libala tout est rose. Or na libala boza na ba caractère différent oboye kokutana na kati ya libala mobala réfléchissaka na ndenge na ye mwasi pe na ndenge na ye balobi 1 plus égale 1 na nzoto 1 plus égale 1 na ba pensée te boza bato mibale différent donc mutu na mutu a réfléchissaka na ndenge na ye mwasi pe ana réflexion na ye mobali pe a réfléchir na ndenge na ye eza te bino maye bo réfléchir ndenge moko po bo réfléchir ndenge moko c'est-à-dire bo ana projet moko bien bo ana likambo moko boye bo solo liango wane komi réflexion moko tolingi to tambola boye tolingi to sala boye eza réflexion moko mais même ndenge to vanda boye ko comprendre que bozala mitumi bale bo a mutu moko te parce que mutu moko bandolo ba makam nango mutu musu ke na pe na ndenge nango donc moi si musu pe so pa lingi nzambe te mobali pa alingi nzambe mais aza ko minga me mwasi mais lokwa eza mutu mususu mwasi wana o me ba vide na ndenge na ye pe mwasi soka zo linga me mobali na ndenge mususu ya ndenge bien mobali pe lokwa eza mutu mususu alinga me ba vide na ye na ndenge na ye ok tant boza déjà na kati ya libala esengeli boye ba ko réfléchir ndenge moko alors tozolobela awa maman ou papa za komituna ba question lelo tolobela que za femme porte bonheur mais la lingi na kotisa ba papa pe na kati ya message oyo parce que papa pe ana rôle oyo ya ko jouer na kati ya message oyo pe maman yo za na rôle ya ko jouer mutu tanga za komiloba est-ce que réellement papa oyo abalanga na za pe na mwasi ya vie na ye na ebandeli libala no c'est la bien libala no c'est la bien gloire à Dieu na ba o ba banda libala na bango ba kenda pe soko ba eza toujours bien libala ezalaka bien bien aimé po babala ki yo oyena ndako libala so ba bino zonge pa na bino ozongela mbeto banda olala esimba te ozonge pa na bino balamba ka batiela yo e osimba te voilà pourquoi ebele ya bande kwa basi babebisa mabala na bango babsuna ba conseil bazali ko pesa bango likamba muke akefunda pa ba parents likamba muke akoyebisa bandeko e bandeko na e basepela te baboma libala bozonga ka lokola mukolo nyonso oyeba ko se plaindre ke libala eza banyokola ko basala ko boyezonga nanu ozonga kuna siko bandeko oyo mamusu bandeko bika na nzela na yo aleki mwa mpa ya mwa 500 aleki pa ya mwa 5 francs azwi yango lisu te oke kuna siko komi su kaka okomi charge balamba batiela yo batiela bana na yo ekomi biso moto tine ko boma libala na yo mais au contraire bazalaki wana etango kende kofunda babai no boma libala parce que kofunda elekaki alors maman eza na makamsu na kata libala no fo asime tango toke kofunda funda na famille na yo famille papa nyonso alinga te mwana ne anyokwa mama nyonso alinga mwana yo kapasité omona lokwa mobali wana azonyokola yo mais mamuso eza esengeli yo assumer responsabilité na yo parce que oza mwasi balobi celui qui trouve une femme trouve le bonheur yo esengeli omema bonheur epa mobali wana même temps mobali wana comportement eza mabe lokolo ondimaki ye assumer ba responsabilité kende bien ya mabe ezake na butu akomo lamuso osala boye bakisi akotisi yo nango wana okoki korefuse wana okoki koloba mais fotala eloko nini okoki koloba epai ya famille ya mobali ou bien famille na yo po libala na yo ekota makambo ebele te parce que soki troisième personne déjà kota na kata libala na bino libala ebebi so baconseil komo uta libanda ya mabe kota na libala na bino ebebi alors assumer ba responsabilité parce que ondimaki libala na bango eza ya bato bakola soki okola te oke na libala keba libala no kobeba kaka na yo moko obandolula mabala libala ya baninga na libanda couple ezaka kitoko mosilo ta yo pe ko cha mungwa po couple na yo ezala malamu biso ba mama tozo kwa ba mungwa o soki biloko wana ezangi mungwa biloko wana eza na saveur te alors soki yo mama otie mungwa na yo bien libala no pe kozala nango bien mais soki yo mama ozotia mungwa te ozolokota bapilipili ya libanda ozoya kotia na biloko keba libala na yo ebeba parce que yo zotambola lokola couple wana etambulaka oke bango batambulaka ndenge wana mpo bayebani yo siko olingi omema couple na yo ndenge ya baninga batambulaka bakendaka babar baboite banini yo mpo olingi vi wana otango ozolinga vi wana eke mobali no aza na vi wana te to boyebanaki na vi wana te oye kobakisile eloko ya sika obandi obebisa libala no ndenge kaka yo obandi komemela yango
omoni baninga kulo lingi bino pe bozala ndengwana oko bani kobebisa libala na yo bango babimaka baza na miziki yo ozalaki no mwasi akimia na ndaku me yo mpo komi kobima komi kokende osala makambo basalaka libala no mpe bandi kobeba donc mutu na mutu asime de part et d'autre oyo eza responsabilité na ye ntango ozwi libala babali yo mama libala eza pete te yebaki okekutana na mutu libanda kolakisa bizaleli mosusu me ntango akokota na kati akosimpose parce que mobali aza na autorité esengeli asimpose mpo soki yo outi na biloko na mabe libanda oye nango na kati ya foye obandi kosalela yango so papa wana asimpose te atiki yo kaka osala nyonso mama okokreye makambo ebele mba mosusu mpe na ndako no bato bando ya te parce que mobali mo aya gere oyo eza te yo olingi ogere mobali mwasi bagerake mpa mobali soki mobali no aza makambo mabe wana okoki kopesaka conseil malemba kochange mais soki mobali no aza makambo mabe tamo makambo malamu yo olingi osimpose na ndenge na yo et mama keba mobali mpe soki olingi osimpose mobali mpe olakisa okenga na mobali donc voilà pourquoi mutu avandi alobi ah nazalaki na libanda tozalaki bien mais ntango tokoti na kati ya ndako makambo ekomi kobongwana estce papa oyo aza mpenza mobali ya vi na ngai estce nayebaki mpenza kosala shwa ya malamu estce nandimaki babala ngai estce mobali yango mpenza aza ya ngai wi mama na poko lelo nazolobaki aza nango aza na ye ya yo na okenda baparametre mibale aza ya yo so ati aza ya yo te tozwi likambo ya Reine Vachi awa Bible elobi na biso balobi awa esoulignaki yango le 7e jour comme le cœur du roi était réjoui par le vin motema ya roi ezalaki na esengo etondisamaki na esengo mpo amelaki vin amelaki akomaki ivre amelaki mutu soki ameli akomaka na bilobela na ye mutu soki ameli asalaka eloko oyo bamosusu asengelaki asala te asali yango bien aimé esengeli opambolama osepela so mobali no amelaka masanga te bamosusu yo mobali no amelaka yo moko mutu otikaka ye amelaka bavin amelaka na ye bon bosala bare na bino na ndako yo ndimaka ezala bongo me yebake mokomosusu vin wana amelaka soki elekeli ekokreye bino mpe problème biso tobotama eza témoignage biso papa na biso anomela masanga bato babengaka na bapapa baza soulard papa na biso alaki soulard mais soulard moko nakoyeba neti ya mwa propre po omoni ete akende na bar akende melamela masanga alangwa akwei na te kasi lokola bapapa mosusu bazalaka mokondi olongo te na nzela mais papa na biso anosala asomba kazie na ya te na ndako azomelamela donc so baningane bazoya oleka bengi yo bomelimeli na bino alangwe na ye alangweli na porte lupango donc ndenge avandi na ndako bongo mpo akota na ndako siko akende kolala mpo moto amelaka chaque jour ata meli moko kwiti ekolamuka ata meli mibale kwiti ekolamuka pourquoi parce que nzoto déjà sezwa déjà alcool nzoto ekota na alcool alors moto andenge wana soki bogere ye bien te keba eloko moko mabe koki koya na nzela na ye eloko mabe koki koya na nzela na ye nazokende mama napesaka témoignage oyo nzambe alingi eleka boye papa na biso azali tellement komelamela masanga lokola bonzambe eza nango te moto azala komela masanga mama biso bayeba ene nzambe te r wana papa amelaka masanga biso obotamaka 9 mais totikala 3 pourquoi totikala 3 parce que diable amonaki lokola porte akolela ekozwa bato ezalaki ndako na biso po papa na biso azalaki na yesu te mama na biso azalaki na yesu te papa biso soki ake église eza bale 31 décembre ndenge ezalaka noël azalaki kokende église ndenge wana mais papa na biso bazozwa ye bana na se ya kwiti wana noko moko boye azalaki kutu ya famille na biso te oyo bayaka kaka basomba bango soki na famille so ndeni keba moto okomisa moninga mama noko yo zwa ye obenda ye akota na famille na yo keba bato na bazalaka dangereux noko wana ase familiariza na bamama na biso akoma lokola ndeko na bango a chaque fois ane koleka soki papa soko omela masanga akotaka kaka amelaka masanga siko batondo bato banaye kososola te me basosolaka deja mutu sako bana deja basili 4e ntango aye kokufa on dirait ba 5e su 6e boye ntango aye kokufa nde papa na biso aye kososola ngai nazalaki mwana moke ntango 6e azokufa azalaka fiancé na ye ekomi deja mpe na libala siko oncle wana azoleka kuti papa biso azomela masanga
masanga esilaki atindi grand frère na ke no somba umelaki ya ye a beau frère na ko sombelo bouteille moko te ana somba to banomela asomba bouteille nzoka zwa ye mwana wana ya mwasi alingaki abala tala ozoluka 20 mais 20 koko créer yo eloko moko boye mwana mwasi akufa alala na butu makolo bamema na hôpital mutu akenda lokola kaka je papa na biso aye kolamuka alamuki déjà ça perdre 6 ozolanda donc mpona koloba ke roi ameli 20 na ye asepeli motema esepelisi ye na 20 ameli sikoyo alingi alakisa bato mwasi na ye 20 ekotinda osala biloko okanaki osala te yo mpe mama mosusu mbala amelaka te me yo omelaka mpena milangi etondaka na kati ya poubele nzoka yo moto omelaka yango mama masanga saint esprit oyokana na masanga te bomela yango bato bamelaka siko langwa te na bible bakoma te melaka siko langwa te ezalaka te balobi bien ke molimo mosantu elingana na masanga te me balobi te ke melaka siko langwa te soko komela no kasi kolangwa te me yeba ke saint esprit na kati na yo aozala libanda parce que aovanda te na ndako yo ve evandaka lelo komana basali na nzambe mela kasi kolangwa te bazomela un peu de vin azolia na vin oui mela na yo mais eloko nyonso moto amelaka eza na incidence un jour na vie na ye roi oyo amelaka masanga mokolo yango siko ameli tellement esengo etondaki ndenge ameli vin na ye akomi pena na niveau esengelaki akoma na présente bino siko mwasi na nga atindi bato na ye bokende kobenga la reine abima awa aya kolakisa bote aya kolakisa ndenge azali atia couronne royale bobenga ya leka reine pa boyi reine aboyi naza siko wana lelo suis-je vraiment la femme de cet homme reine Vachi tokena paramètre à liboso la reine Vachi akokai kozala na ye mwasi ya roi Asiris ya vi mwasi oyo abalaki azalaki kitoko akokai kozala mwasi na ye bien melangi na souligner eloko moko mwasi oyo ye abalaki azalaki réellement mwasi na ye si réellement azalaki mwasi na ye ntango moto abalaka bi mwasi oyo nabali aza mwasi na ngai ya vie abali yo mpo na libela peut-être ayebi te ke elobi eloko moko ekoya bino bolobaka les meilleurs ou les pires je te prends en mariage pour les meilleurs et pour les pires boyebaki un jour pire ekoya mais ntango pire wana ekoya est ce que kosupporte pire wana mpo biso nzambe apesa biso révélation wana te ozopambola mariage oloba na bapartenaire les deux partenaires baconfesse baloba ndenge ezalaka baproclame moto na moto aloba je te prends en mariage pour les meilleurs et pour les pires non pourtant olobi le pire c'est le diable akokota siko na kata foyer na bino bobengi ye assiéger bobengi ye un jour akose manifester parce que liloba wana la mort et la vie sont au pouvoir de la langue à celui qui aime en mangera les fruits donc tango pesi maloba wana yeba déjà ke ekoti en scène tôt ou tard ekosaaccomplir na foyer na bino alors tango siko le pire eyaka nde mutu akoka kosupporte le pire te or mokolo wana ezalaki lokola le pire oyo ekomelaki roi Asiris ezalaki lokola le pire oyo ekomelaki parce que azwaki ye pour le meilleur et pour le pire oza wana ozolandanga okonfesa pa mwasi na yo nazwa yo na mariage lokola pour le meilleur et pour le pire yo mpe mobali olobango mwasi mpe olobango mais tala le pire ntango eyaka mobali akoka kosupporte te soit mpe mwasi akoka kosupporte te mwa moke ezala omona mama akoki kosupporte mais papa supportaka le pire te papa ezaka difficile mibali ba supporter le pire or que ba pronosaka ngo ebandaka na mobali po mobali mutalatsaka mwasi bank ebandaka na mobali muto abandaka ngo je te prends en mariage pour le meilleur et pour le pire tango lobi yango siko pire wana tango ekoya mwasi pa zongisi tango siko eyaka pourquoi bo supportaka te alors mwasi oyo Vachi akokai kozala mwasi ya vie ya roi oyo mais lokola aboyaki balobi Vachi azalaki remplacé pourquoi Vachi azalaki remplacé bien aimé nazokende malemba pourquoi Vachi akokai kozala remplacé
parce que soki azalaki réellement mwasi ya vie ya roi wana roi akoki koassume responsabilité na ye te akoki te kosala ayoki soni oyo ayokaki na miso ya bato a cause ya nini ya orgueil ya mwasi mwasi mpa linga alakise ke nazali naza pe donc kitoko na ana koobimisa ngo kaka boye te peut-être asepelaki te mpo mbala azalaki ivre peut-être lolenge na ye ezalaki bien te bamama tokometaka berere mosusu okometre erreur moko so bateke ndenge na commettre yango ko-créer problème moko na foyer na nga soit na vie na ngai donc peut-être asalaki yango pour asala kaka mais orgueil ememi ye na chute orgueil ememi ye na chute balobi na biso Dieu résiste aux orgueilleux et il fait grâce aux humbles Jacques 4 verset 6 Nzambe a résistaka na ba orgueilleux asalaka grâce na ba humble bien aimé soko oza humble mama oza humble na kata foyer na yo omikitisaka na kata foyer na yo libala no ekozala bien libala no ekende musika mais soko oza orgueilleuse libala no eza pasi libala no eza na chute liboso libala no eza na libulu na liboso parce que lolendo na yo ekofaire chuter yo un jour mwasi oyo ayebaki te ke lolendo no ekofaire chuter ye un jour ayebaki te ke un jour mpe bakoki kolongole mpe na place wana parce que amoneki nga nasi nakanga esika na nga nasi nazwa nafanda na trone na nga moto akopikola nga kozala te yo tokanisa moto akopikolo aza te tika nasala nyonso esengeli nasala mpo naza kitoko mais eloko vache abosanaki eroi mpe abosanaki ke abalaka kitoko ya la reine Vachi mais abalaka motema ya Vachi te abalaka kati ya Vachi te abalaka libanda bien aimé ekoki ko impressionner mais kati ya impressionner te ya bengi mwasi aya a impressionner bato na libanda mais est-ce que kati ya Vachi eyaki ko impressionner non parce que soki mwasi oyo libanda na ye na kati na eza kitoko mwasi oyo alingaki atosa aya liboso po ayeba kohonore oyo eza mobali na ye mais malheureusement mwasi aye na lolendo na ye aboyi kobima kutu donc alingi kutu te batindeli ye vraiment bato batindeli ye bato cette personne baya kobenga yo bien aimé mama ozolandanga mais papa atindi bato mama aboyi koya mobali yango aboyi lolo ezalaka mobali bongo mais mobali yango aza roi oyo rwango apesaka ba ordre na mboka oyo rwango asiégeaka na bato okitisi ye obafue autorité ya roi wana mama mobali lo aza roi yo oza reine bana na bino baza ba prince na ba princesse tango obafuaka autorité mobali na yo obafue autorité ya nzambe obafue autorité ya nzambe parce que nzambe mutu akela institution oyo ya libala mobala ngo mpe na otosa ye te mobala ngo mpe ntango ozobenge mobala ngo mpe mobala ngo mpe enatosa aza nani mwana mwasi azososola mobali kondima te kaza mobali abala ye mais mobali wana aza mobali avi na yo siko libala ndenge wana iloba na ngai yo lingi ezala malamu to ebeba nango yo mutu ozobebisa ngo to mobali mutu azobebisa ngo mpo mobali abengi yo oya liboso ya bato meme ta na position abengelaki yo amelaki masanga abengi yo esengelaki Vachi asime esengelaki aya soki azalaki réellement mobali avi na ye wana eloko ya liboso tozolobela me mwana mwasi oyo aboyi koya me balobi bien eloko ya motuya balobi na biso boye si le roi le trouve bon qu'on publie de sa part et qu'on inscrive parmi les lois de Perse et de Médès avec défense de la transgression une ordonnance royale d'après laquelle Vachi ne paraîtra plus devant les rois. Vachi ne paraîtra plus. Akoleka lisusu te, akomona naka susu te, liboso ya roi, bien aimé. Roi bengi batu na yeti, baloba,
bapesa makanisi o bango bamoni bango balobi moko na bango alobi eloko oyo reine asali eza tellement mabe basi nyonso bakotelema babanda kotosa mibali na bango te parce que reine nde alobi basi nyonso bakotelema bakobanda kotosa mibali na bango te mpo reine atosi roi te mpo likambo wana etikala boye te roi esengeli akoma ebangisa bamama nyonso ebangisa bango batiango lokola loi etikala bien aimé likola mutu moko loi ebimi etikali ke vati akoki lisusu koleka liboso ya roi te akomonanaka lisusu te ne paraîtra plus bien aimé a lisusu te baesclire ye liboso ya roi et le roi ordonna et le roi donnera la dignité de la reine à une autre qui soit meilleure qu'elle. Roi akopesa dignité ya reine wana et pas na moto yo aza plus meilleur que ye que Vachi bien aimé. Maman, eza motu ya mingi verset oyo. Eza verset 19. Eza tellement motu ya. Yozo regretter. Est-ce que mobalo penasa mobala vie na ngai? Oui, aza mobala vie na yo, mais position na yo, ezo longola yo, e dégradé yo, e longoli yo, e kitisi yo, e longoli yo na kiti na yo. E longoli yo na place na yo. Na place na yo ya première dame, ba longoli yo na kiti ya première dame. Ba longoli yo, maman yo sa première dame, pa mwa mobali na ye. Ba longoli yo lisiko yo. Tala siko makambo ekoma mobali na nga penza. Akebima pena na bonne mobali na nga penza akebima pena mutu moko pena boye penza mwana musala penza akitisi na niveau na akitisi nga akitisi yo te est-ce que yo za bien oui eza mibali musu basana bo mibulu mais musu aza mubulu te pourquoi mobali no abimi libanda pourquoi mobali no akekwea na mwana soki na bonne na bino pourquoi mobali na yo abimi na mutu kako ayaka pa na yo Maman mitala penza réellement. So oza mwasi wana o asimaka ba responsabilité na yo. Oza mwasi wana o asimaka penza ba responsabilité na yo. Mitala sikoyo. Pauvreté ne loka mukie kaka a perdre. Ba tie pena ba komi penza ordonnance mba ba signer contre ye. Akoki jamais ko paraître liboso ya roi. Libela esili. Ba ba pe sa dignité ya reine. Et pas na oya ça plus meilleur que ye. Mamsu mobala moni que plus meilleur que yo eza oya za la pembeni na yo. Yo lamba raté. Ozwa nzungo tikela mutu mususu alambaka. Sikozo regretter lo bali est-ce que mbala za pera mbala vina ngapoma kambazo sala. Akebima na bonne. Akebima na mutu opela yaka kolambela kabiso. Ba mama pasteur bino mbolinga ba sœur d'église ba kolambela kabino. Sera ya kasukuli basana sali misala nyonso nakata ndako yo mama pasteur osala keloko te. Asale la ko nyonso sukuli la ko na bilamba papa. Ye mta repasaka, ye mta salaka, mais comme bala zotala lobi, ye ne mta bongine na ngai yo te. Mais yo zalaki ozo mwasi ya vi na ye. Mais yo moko kabili bala no pa mutu oyo otikila musala nyonso. Otikila ye musala nyonso. Ye mtu alambaka, ye mtu aservi mobali na yo, ye mtu asugula mobali na yo bilamba, ye mtu arepase, ye mtu asala nyonso, otikila ye nyonso, po salaka, otikila ye nyonso, tikila ye pe kote mususu wana. Siko kote mususu wana oyo zo tika te mbala ke yango ye moko. Siko tangwa ke yango ye moko, pese to. Opesa ye to, obana ko regrete, eska sa pena mbala vi na ngai, azane mbala vi na yo. Mais yo moko mutu obebisi. Yo moko mutu obebisi. Azana ye ya yo. Yo moko mutu obebisi. Balobi ba pesa dignité ya reine. Et pas na moto asa plus meilleur que ye. Plus meilleur que ye. Na ye bande moko maman moko libale beba pourquoi? Mubali azo sokola. À chaque fois mubala sukulaka. Abengi ye.
Antoinette, évite ce comme Antoinette limbisa. Antoinette, kene kopesa papa, nini oyo, abengi mbala bengi yaka na serviette. Ya bengi bonne. Mariette, kene kopesa papa na bino serviette. Chaque jour akenda kotiki la serviette na douche. Muko mususu donc akenda kotiki la serviette. Mubala zo fungula kateki ya bika Antoinette, bika Antoinette mutazo yanzo ka Antoinette te. Eza sikoyo bonne. Tant papa na comprendre que bonne mutaye kopesa ye bonne amoni ye. Papa na esali kanda, akomo bima na bonne. Mama zo lela pourquoi comme singa abi maintenant yene mta mwasi nanga parce que makamne shi mta sala kango. Siko komo ya kopesa nga serviette donc ye mta za mwasi nanga. Siko mama lo bakemba na za mbala vila yote. Azalaki ya yo mais yo assumer responsabilité mabe. Yo moko mto okabi mobali na yo. Otiki ye et pas mutu mususu o esengelaki azwa na ye chance. Yo moko kabeli ye. Ukabeli ye. Ba mama bokenda na église. Mama zana tangu nyo son église, menanda kwa simarate. Mama za tout le temps l'église. Akeko kombo la mikolo lo ba confinement. Mikolo lo kwa église ezo boate batu bazo mona ke esi simbate, place na tongelaka, place na zalaka, place na salaka boye. Foka na kende ka na assemblée, foka na kendo sala boye, mais tango kenda na assemblée, kenda na position nini. Église se bimaki mama zonga randa kute. Église se bimaki mama bakene kotala o mabe okene. Yo yebite koza mwasa libala. Yo yebite koza mwasa libala. Ba pekisi ko sambela te ba pekisi musala na église te mais ndaku na yo. Ndaku na yo. Ndaku na yo. Yo lamba ki na yo te, papa biloka ko liezate, moke tambulo yeti butu era kolala. Obosa ni kesingela ko lamba oliaba maba mubali walia. Usali angote. Siko koloba lobi est-ce que mubali azaki mubala vina nga oui azaki mubala vina yo me wasima ki responsabilité mabe. Babi ba opesa ngo epa na mbo pesa ngo epa ina moto yo aza plus meilleur que ye. Nana remplacer ki o azalaki plus meilleur que ye. C'était Esther. Esther a remplacé qui est. Esther azalaki plus meilleur que ye. Na lolenge nini. Babi na Proverbe 19 verset 14. On peut hériter de tes pères les richesses, les maisons. Mais une femme intelligente, c'est un don de l'Éternel. Okoki ko hériter bambongo, bandaku, ba richesse nyonso ba pesi yo na famille, obali ba pesi yo. Mais mwasi ya mayele, aza mwasi oyo. Aza likaboko ute pa ina na nzambe. Donc Esther azalaki don pour na roi oyo. Parce que Esther azalaki na beauté extérieure te, mais azalaki pe na beauté intérieure. Beauté extérieure eza nango passagère, mais beauté intérieure yango esalaka ke mutu azala. Mutu azala. Mwasi ya mayele, eza mayele oyo ya crainte de l'Éternel. Do ya nzambe oyo nzamba sali papa wana. Oya sala papa oya bala yo. Mama ozola danga na poko lelo. Zala na la crainte de Dieu. Banga nzambe. Yeba keloko nazo sala ta mubai nanga zate me nzamba so monanga. Esika nyonso na kolinga na kota nzamba so monanga. Pour a perdre libala na ye, ba pesi yango na mutu oyo azalaki plus meilleur que ye. Vachi azalaki na beauté extérieure. Mubala balaki beauté extérieure, ma balaki beauté intérieure. Parce que beauté intérieure nezangaki vachi. Soka azalaki na beauté intérieure, même temps mubali na bengaki ye, alingaki koya, même temps mubali na zalaki na 20, alingaki koya à se présenter à la couronne royale na ye, aleki liboso. Mais azangaki eloko wana. Azalaki na beauté extérieure, asalelaki plus beauté na ye, orgueil memaki ye na beauté na ye, yango ebele na basi beauté libanda ezo meme na orgueil mubali soka lobine boyena okende na nga po mutu pe libanda pe balingaka ngai bakozwa na bango ngai dana yebisi yo basi pa mususu oza kitoko me na libanda bazwi yo te bebi kozaki mubali mwasi ya boye oke kuna mubali mususu pa kotemwane wana mwasi te mama ozangi libala na kitoko na yo ozonga
Au salaire au moment libala na yo. Ozo lukana kitoko no wano swa libala. Libala eza lisusu te. Eza lisusu te. Si tu so bobala na ki boza dans le Seigneur. Yo bobo yani. Libala ekufi. Mais soko ke bobala. Bobala bato comme si adultère. Parce que pas Bible lobi yango. Muto yo abali mwaso ba répudie. Bobala okende bobala ye. Bazo commettre kaka adultère. Siko yo mutu. Okufela mwasi te. Oke kobala. Okabona na mwasi oke kobala. Bovanda na adultère. Na yoka mawa na basai na nzambe bapambula mabala ndeko wana. Na yoka mawa. Po bozo vivre kaka na adultère. Siko soko moni okoka te. Ondimaki libala. Asime. Ye asalelaki plus beauté extérieure. Mutabina tchaka ba vernis. Bako lamba. Bako sugula bilambe talinga te. O machine kufinga na nika bilambe tonda na oka wana. Etondi. Nana mbongo kebe maope na machine te. Na niki na oka wana. Aoko konika te. Po aso batela manzaka. Batela manzaka. Batela kaka manzaka. Me lobi. Oko regrete. Enga na lamba na sukula ndunda. Simba te. Ko sukula ndunda te. Lobi. Oko regrete. Vachi babala ki na beauté extérieure. Azanga ki beauté intérieure. Yango mema ki na shit. L'orgueil précède la chute. Keba libala no babse komi déjà na libulu liboso. Ozo yeba te. Keba fiançailles no komi na libulu liboso. Yo na babali yo te. Bisalela mabe mandi na libanda. Yo kati papa na ocho na ndaku. Zela ndaku wana okenda ngote. Okokenda ngote jeune sœur. Yo bende ko mubali makama mabe nano koti si mwana batu na ndaku te makama mabe. Keba libala na ezana mutu musupa libala ezana ngoli suti. Pondenga zo monela yo eko simba na ngote. Bakoma babala kate po yondo koma ere to erezi. Po rendre muninga. Meta kotela kena oyo gala ko kala ko rendre ya ngote. Tabi ofa no kokota te po libala fiancé ezana ngoli libala te eza momba boye bana. So moni ke simbi na ngote pe ko simba na ngote tabi ofanda na yo. Mais on dit kaka na ba souffrance on ke kokota assumer responsabilité. Tango okoma ce qu'on a kacho na komituna est-ce que azap na mbala vinanga. Azap nda mwasi a vinanga. Ba question de yaka la libanda ko ke no tuli na kati ti. Poso na kati ozo luka obima oko regretter. Po esu na tanto obima poso kotaki. On a libanda tango na no koti na yote. Okoko yemsa tukanga na moni. Biso bale ko simba te. Balobi batu mi bale ba ko tambula te so ba yo kanite. So ke simbite ezana ko lisumu te fiança e panzani. So tu va proposer muto so lingo me na fiança ozo tale comportement ngo ndenge sana ngo babela ngo me na na fiança ite. So tu ngo me na libala te. Po ndenge to okende ne simbi na ngote. Mais maman o asima responsabilité wa no me mama tibo ke na libala. Okonta na ko mituna eska za mubala vinanga. Pora makambo yozo sala. Papa ko motuna me mwasi ngo na bala yeyo. Mwasi vinanga. Mubala ko mona mwasi ko kwa demo. Po makambo yozo sala. Yango te o esengela ki yo o sala. Pourquoi nazo vivre boye? Pourquoi souffrance oyo? Pour na la tali puta na misombela. Pour na sala boye na sala boye. Papa ngo kipara na ete. Mama sokotaki. Azaka mbala vinayo. Mais yeba ke mbongo koma na calcul. Papa pe mamso koma mutema mabe. Lokolo zwa yo bina ngena sise ka ngala sina kote na kata ndako na somba ye ana mote. Asana mote même ata 1 euro ya vernier oswate. Papa samba te arabi ke na placard mama otala. Basuni onse koma soko bendi bo maye sili makile sili. Pona nini papa ta 10 euro oya pesa ta mama le fils kata mi bala somba ezala te ba mama ebele bandako bomba ba secret bandako bomba ba secret le na partager na ko nga bien to za place mo boy na internat bo bibi ba bibi sibilo ko ba animation ko ko tambula tala ba tu ne ba sokolaka ozo mona pena ke ozo regretter oyo no ni alati mais ya zo mona ke na bombi ka le fils ke nzoto ezala ba mama ebele ba sandenge wana. Donc avant d'aller dans la libala,
po kaka fanda kaka esengwa libala se sila ye akoma siko komituna penza eske mobali aza mobali avi na nga penza aza ne mobali avi lo maza motema mabe papa nga mona biso oza mpena motema malamu te pourtant kozwi mwasi aza fleur e mwasi wana soko ozobwakele mai toza kwa rose te anzuluki abebeli na ndako na yo okomoka eluka na libanda osala eloko te oloka eluka na libanda bongisa oyo aza ya yo na kati ya ndako ekozala mpe honere na yo me ntango ozokende na libanda oluki kuna opesi ye obakisi ye mafuta bongi na ye obongiseli mutu mosusu ntango yo ozalaka te oyebi te soki akendaka na nani obongiseli mutu mosusu yo soluka na libanda ya yo ye wana esengeli obongisa ozokoka kobongisa te oke ebongisa ya bato mosusu onabongisa leki na nga mibali mosusu nabongisa leki na nga mbali azwi na nga mpe ya mobali ya bien azwi na nga semeka bien ozobongisa leki na yo ozobosalake na ndako mwasi no azali so mwasi no aza sali te azobonga te bato bakomona leki na yo wana te bakomona nde yo ozobongisa te ya yo me ngana nakipe leki na nga te nakipe ka yo me yo ye nde moto esengeli okipe mpo yo nde obalaki ye leki na yo mpe bakokipaka ye kuna mpa mokolo na ye pesa ye oyo esengeli opesa ye me mwasi na yo ifo asime baresponsabilité na yo atake mobali mama koma komituna aza mpenza ya nga to aza ya ngai te balobi bapesa limite ya reine Esther na moto oyo pardon ya reine Vachi na moto oyo aza plus meilleur que ye moto azalaki plus meilleur que ye ezalaki Esther siko na ngina kene na parametre oyo ezake aza mobali avi na yo te Vachi mba mosusu mpe roi azalaki mobali na ye te yango asalelaki lolendo na ye wana azangi mpe place yako mobali oyo avi na yo te akotraite yo ndenge nyonso esengeli atraite yo topesaki histoire ya Lea na Rachel motema ya Jacob ezalaki na Lea te na Rachel metala mwasi avi na yango ndenge amemelaki moyibi ya banzamba papa na ye bikeko mpena ya tata na ye Lea oyo bayeba kofaire souffrir toute sa vie nzoka mwasi oyo azalaki bamosusu na motema ye wana mobali onéglige mwasi avi na yo otalaka fille wana ye te mama na bana nabotela oyo bana ye te olingi mwasi bokutani nde na poto obala ye rapide obala ye rapide rendime eza ndenge nini ndeko mwasi okovanda na yo zelata ya nzambe oyebi lengi na lobeloko moko libala eza institution divine nzambe asala mwasi na mobali na ye nzambe abenda mutu na mutu na koti nekopresipitaka makambo te koluka libala na makasi te lelo ekoma jeune prière kuna na église wana bazogene mpo bazosala prière ya mabala okimi mbango okei kuna bazogene bazopriye mpona baveye mikolo eza kaka ya bato oyo bazoluka babala bango okei mbango ozoluka nini babala yo te ozokimaka mbango ozokende mpona prière ya bamariage oui bamosusu mpo okende ozwa na yo yango meloko na ngi na ye émission eza institution ya nzambe asala ngo mutu na mutu mwasi nyonso babenda ye na kote moko boye yo oza na bomoi ozo bakote nyonso akufa te azali toyeba nde koloba te nga nasenga na nga libala te bien-aimé mama ozolanda nga na pokwa lelo nalobaka na nzambe te nabondela seigneur pesanga libala pesanga mpe mobali azala boye te d'ailleurs vi na ngai na vi ya mobali na ngai ezalaki ekokana te opposé yazaki na vi na ye oyo amenaka ngai nazalaki na vi na ngai dans le seigneur donc ozotala ke vi ya mobali na ngai na vi na ngai soki eza nzambe te tokoki kosangana te mais Dieu avait un plan na kati ya couple oyo bato mbala soki basangani un jour na ye leloko na kosala donc nzambe asungaki ngai mais yo ozolinga ozotala vi olobi te il faut kana kende babala ngai ozopresipite makambo oza mwana mwasi obondeli nzambe te balobi bondela nzambe oyeba mutu nini okosala ne vie wana eza essentiel
soki aza réellement cote na yo place yo wutela linga obondela oyeba vi ya mutu wana me mutu olingi kosengage omoni lelo ekomi mabe surtout na bamboka oyo tozali mwana mwasi afutelaka ndako na ye aza kose permettre na nyonso meme ntango mobali wana asa ya vi na ye te nanu bobalani te makambo nyonso ese eleki esili sikoto mobali na kopropose oyo libala osani owelela yango kaka mpo oyebi ke oyo deja na ngai tosi tokenda tosi toviva makambo nyonso bamarie basalaka lelo soki olali mpa na ye elobi kuna okoki kolala kuna mpa mobali yango aye mpa na yo okendaka kuna osomona yango normal eza normal na mwana mwasi eske na bamboka towuta kuna yo mwana mwasi ondima okende kofutelaka ndako na yo mibali bakotaka yo ndeko mwasi dignité na yo wapi yango alors ntango sikoyo omoni eloko ya ndenge wana esalami mobali wana oyeba vi na ye to oyeba vi na ye te olingi osengage na ye oke dans le mariage ntango bobalani est-ce que aza réellement mobali ya vi na yo soki eza non parce que yo moko moto olingaki osengage na mobali ya vi na yo te olandaki bato lokola baninga bazobala eke nga nazowumela esengeli ka nga mpe babala ngai estce bayebi so soki eteli babalaki ye na 25 ans yo mpe fo babalo na 30 ans to mpe fo babalo ka na 25 ans mais non tozosala course te ozosala course na mutu te eza na mutu mosusu abali na 35 ans mutu mosusu akobala na 40 eza na baoyo babala na ba 60 namona mama moko babala ye na 60 ans bamama boolandanga papa wana bala mama wana aonora ye sikoyo mutu ozolanda ano bato jeune sere ozolanda bato mpo baninga nyonso basili na quartier na église baninga nyonso bazobala foka nga mpe ka babala nga oke kokwea na maboko ya nani aza mobali avi na yo to lokola bango babalaki mibali oyo baza mpe na mbongo nga mpe nangi na approuve bango ifo nga mpe babala nga na mobali aza na mbongo na yo yebi ndenge eza soki eza ya makila yo okendeki siko na libala ya ndenge wana ozoluka obima pourkui assumer ba responsabilité parce que azalaki mobali ya vi na yo te soki vachi azalaki mwasi ya vi ya roi assuriste ye moko oyo ekomelaki ye esengelaki asime parce que mobali oyo amelaka nde bava alangwaka so election na liboso ya bato lokola misi moko booleka kosalaka misi est ce que aza mobali normal mpo mobali akobomba mwasi na ye mais ntango mobali akomobimisa yo leka asala misi tournaka bamona yo bamona kitoko na yo na bala mwasi kitoko siko mwasi aboyi na ye basalise misi mondongo perdre libala mondongo koperdre libala okendeki na butu bakomolamusa yo lamuka tolia lamuka tosala boye omwinango libala mpo bobalanaki na moyi na butu te so libala ekomi na butu ekomi libala mabe ekomi libala mabe me mutu babalani amoni ke eza normal asala oyo esengeli asala babi Esther azaki mwasi azaki kobanga nzambe azwaki place oyo esengelaki azwa Ephésiens chapitre 5 verset 22 à 25 tozotanga na kombo na Yesu balobi femmes soyez soumises à vos maris comme au Seigneur car le mari est le chef de la femme comme Christ est le chef de l'Église qui est son corps et dont il est le sauveur. Or, de même que l'Église est soumise à Christ, les femmes aussi doivent être à leur mari en toutes choses. Marie, aimez vos femmes comme Christ a aimé l'Église et s'est livré lui-même pour elle. Bien-aimé, maman ozolandanga, papa ozolandanga, toza na part. Mwasi aza na part ya kojouer vis-à-vis ya mobali na ye, pe mobali aza na part ya kojouer vis-à-vis ya mwasi na ye. Tozosuka awa lelo. Balobi na biso, femmes soyez soumises à vos maris comme au Seigneur. Peu importe le comportement mobali na yo, esengeli ozala soumise. Okoki ko répondre mobali note na biso bato zo ganga ganga, mobali azo ganga yo poso ganga. Mobala bengi yo boyi, vachi ba bengi ya boyi, eze soumission. Po singela ki aleka na liboso andima.
Mais aboyi, a dénigré mobali ne ya kiti si valeur a mobali na tant que roi. Même tant mobali a sati na 20. A kuka ko agir ndengo na te, a ko agir mal. Yango singele batu musu bazwile décision za kutu roi te. Batu bazwila ki décision za batu mususu. Ke ba bazwilo décision na batu mususu. Balobi zala soumise. Na yeba mona bosi moko ba sebe ki ba bengane na ndaku, ba ya penza ba beta ye ba bengana ye. Poso ka zo swana na mubali. Balabala mubimba ba oyoka makambo to finga mubali na yebe sanité. Atelemi akangili puta na tolo azo finga mobali. Biloko nyonso azoloba batu bazo supporter te. Ba mama quartier bazo pese ba conseil batu ba loba na ya yoka kate. Muko mususu ba sebe ki ba yoka ka ba yoka ba mususu ba ya ba pekisa ya yoka kate. Ba ya pena ndako ne ba beta ye. Ba zo biloko ne ba bwaka libanda ba bikende. Ba sinde na mamba soki ko continuer na mwasio okomona. Po aza mwasi ya soni. Ba mususu yo za mwasi wana oza soni. Mama pasteur ya soni. Mwasi ya soni. Babala yo me makambo mabe ya soni. Oza na respecte na miswa batu. Otiaka ben jonction si ke jonction ezate. O impose ke si ke esingela ke impose te. Lo lenge no za tellement mabe. Mwasi azanga conseil ya kopesa mubali. Mubali azaka na makambo mabe po mwasi aza kwa simete. Mwasi o kontinere apelisaka moto yazaka na mettre na pétrole na maboko. Ozanga douceur attaque maman. Osa femme porter bonheur, okende ko porter bonheur et pas na papa wana. Mais yonde kuto koma pena muto yo kenda ko tiela e moto likola moto. Putulu etika la makale mata donc okenda ko matisa no moto ernioso. Mbabula pa na yo epelaka mena ndenga mabe. Moi c'est insoumis. Insoumise moka ko sakana te. Ofingaka, olobaka biloko esengeli oloba te. Sukoso ba mubala na sa mubala vina yo. Est-ce que mubala kondimoka na comportement wana? Ba papa belé ba divorcer eza faute na bango te. Ba mama belé pe ba divorcer eza faute na bango te. Mais eza faute mba msu ya mubali. Eza faute mba msu ya mwasi. Mais na pokwa na lelo na osengo divorcer te. Mais au bon de la nzambe, pour na mutu, pour na partenaire na yo. Oyo sangana na ye. Balobi car le mari est le chef de la femme. Na benga mbai na nga chef batu. Ya pourquoi benga ke chef? Oyo si comme on a dans sala batu balobi. Souka téléphone sonné. Allô chef. Ndeko moko mbai la ke papa responsable na bisa lobi. Yango maman Georgie na sala ka wapi yo? Mukoni suka benga ke chef yango musani so asala en dehors a aw. Babo habité a bana mbali na e. Babo ndo nganga babi oh. Abenga mbali le chef. Temeza ki débat. Na comme ça oté ya bango. Le mari est le chef de la femme. Bible mtelobi yango. Le mari, car le mari est le chef de la femme. Comme Christ est le chef de l'église. Yesu aza chef ya église. Moto ya ecclesia. Marie aza chef ya mwasi. Chef ya ndaku na ye. Mutu ya ndaku na ye. Eza papa. Siko mama longola mutu ya papa. Akoma koninga yenda lekela. Yenda azala likolo ya papa. Esimbarate. Esimbarate. Le mari est le chef de la femme. Le baki azala imposant. Azala dictateur. Yo koto ko simbate. Yo oko salate. Yala mbele mususu ka lobino wana kaka lobino yango wana. Okoki ko changer yango te. Alo banona makambo ya mukili me ya nzambe il faut keba. Il faut keba lukini yo shit. Et tant so lukelo shit. Yeba déjà que libulu ezoti mukila yo. Po ya nzambe na kokote la yo. Ya nzambe na kokote la yo. Asa ko impose yo, nalingi boy. Ya mukili sala, mais soka asa ko impose yo ya nzambe nalingi te keba. Il faut yebise papa ngana yo, tu ana Seigneur moko. Tu ana Seigneur moko. To yo kana koto yo, po eza ya makambo nzambe. Po soko nzambe abwa kingai. Donc c'est-à-dire na komi po ya moini satana. Pour mobali nda obatelo te bien aimé.
mama mobali abatelo te me mutu abatelo eza nzambe na nzela mpe ya mobali na yo poso mobali no abondelaka mpo na yo soko mpe abondelaka mpo na yo te yo mutu ozobondela mpo ndako wana ebatela ozomona baparametre car le mari est le chef de la femme babenda yo na mopanzi na makolo te mobali anamoni ke loko aza chef na yo fo aniatako fo asalako nini non aoniata yo te akoimpose yo makambo ebele non. Le mari est le chef de la femme, lokola Christ aza chef ya église. Est-ce que Yesu akonza biso, Yesu afinaka biso, to kopelaka na Yesu, to abaninga. Aza nzambe, position na bonzambe longwe te. Mais asukula biso makolo pona kolakisa ke nazaka nzambe na bino. Mais nakita na niveau na bino. Pona linga boya pa na ngai. Muto oyo oza chef, mwasa opusa na te. Tango oza dictateur, mwasa kokoka même pas koloba no eloko. Aso mona maso banga eso na yebise boye au contredire nga so na yebise boye akomemila nga boye so na aso mona likambo epano ya mabe atiki yo basemele batika mibali bakutana na ba problème moi ça so banga mubali moi so komina ko banga ya ndenge wana mubali na yo keba po yo be ataki sala shit na ye akufi yo premier oyaka pa na yo po yo mto kotika la veuve bana namba kotika la orphelin briser loko wana, briser barrière wana, solo la na ye, provoquer dialogue, asilika to asilikate, loba. Pour le beau regretter, ah, ça qui peut vous la finanga. Ba msupa zaki ya yote. Mais loko msupe za ya yote ko komisa ko ya yo. Parce qu'on ndima ki yango, on ndino zwango na ndenge zalaki. Au commissaire yango ya yo. Est-ce qu'on commissaire on est tawana? C'est tu femme si tu sauveras ton mari. C'est tu mari si tu sauveras ta femme. Pour la linga qui est ndenge wana, est-ce que na obiki ça y? Et ça question. Et ça question. La linga qui est ndenge wana. Car de même que l'église est soumise à Christ, les femmes aussi doivent l'être à leur mari en toutes choses. Ndenge moko. Église eza soumise na nkolo. Mwasi pe sengeli azala soumise. Et pas mobali ne na nyonso. Tant balobi na nyonso. Na nyonso. Na butu ala musio na butu ya katokende boya. Po wana lejeza mabe. Mais tant balobi na nyonso na malamu. Na malamu. Na okota na kisi na yote. Na okota na likopa na yote. Lelo na go ekoma pasi na basa basai na nzambe bakota na bakisi ya mibali na bango. Ayebi ke mibali na nga pena ndenge za boye. Ayevoka ka boye ke oto akendaka. Mais andimi na ye ba osa na siksa andimi ne sikse wana meza siksa bandinti ya mabe. Ne mutu andimi na yango. Tami eto tikala na kreta nzambe, eto tikala na oto za nango. To se contenter na oto za nango. Mais tout tika na crainte nzambe. Zala soumise mama. Na mobali ya bala yo. Na sokoma na nga na suka. Marie, aimez vos femmes comme Christ a aimé l'église et s'est livré lui-même pour elle. Est-ce que mibali balingaka? Et place soumission ezalaka. Mobali wana kolinga toujours mwasi na ye. Mama balingo to balingote zala soumise. Eza devoir ya mama. Zala soumise. Papa, infidélité à ce moment-là, pour naïe, infidélité ça bien. Mais moi, ça, c'est infidélité. So, moi, ça commettre infidélité, à Benganaye, à Osilika. Mais yo, tant qu'on commettre infidélité, moi, ça Benganako. Mais ça, pour le meilleur et pour le pire, bo tato la kam kolobo balanaka. Et ça, yango bo tato la kango. Mais le kola bo tato la kango, tant le pire est yé na kata foye. Pourquoi bo asimakate? Pourquoi bo asimakate? Bota la fondement na bino. Bota la fondation ya mariage na bino. E banda ndenge nini. E banda na lisumu. Nanu bo kota na kata libala te makamno so se sila nango. E sila nango. Yango mutu wana zala mbali nota zala mbali note oko tuna te eska zaka mbali nanga. Oko kende kaka. Eska zaka mwasi nanga. Oko kende kaka parce que sentiment mute sala kibino. Bate ya biso balobi sentiment. C'est que tu sens mal. Yo kanisa ozo sentir yango wana ezo kosa yo sensation wana kosi yo masa vrai homme te oza babongisa pona yo
Aza vrai homme te o mobali pardon mwasi oyo nzambe abongisa pona yo sentiment na bino mte sangisa bino. Alors bo assumer sentiment na bino wana. Bo assumer pour mo compter bo kene déjà na kati ya mariage. Bo so pe ba chrétien. Bo bimi déjà ngo. Donc sentiment wana bo brisa ngo te bo kende kaka si bo kenda ki déjà. Assumer responsabilité. Vachi asila kingala remplacer ki pa na mutu oyo azalaki na crainte ya nzambe. Senge na biso tolingana na kati ya bafoyer. Yesu akufaki mpo na eklezia babi mobali ya mipesa alinga mwasi na ye ndenge Kristo alingaki eklezia na ye. Est-ce que na retour bolingo wana ezali? Bolingo eza réciproque. Donc comme babina mobali alinga eza te ke yo mama olinga te po mobali mutu bapesi responsabilité alinga. Non. Bolingo eza flèche aller, eza flèche ya retour. So olingi mutu wana osale mabe te. Mais so olingi mutu wana te oko détruire ye, okota ti na famille oko détruire. Ndenge ba mama ebele ba détruire ba famille ya mibali na bango. Ndenge mibali ebele ba détruire ba famille ya basi na bango. To balanaka pour tout se compléter. To balanaka pour to vivre longtemps. Mais to balanaka te pour moko asila, moko akende soki wapi, moko histoire esila. Non. To balanaka pour lobi. Yesu ata ye. Toko tapelola. Toko tapelola. Suis-je vraiment la femme de cet homme? Bien aimé, vous avez la réponse. Peut-être vous avez été au prouva bateau pour que de na libala wana. Peut-être vous avez été au wela yango pour baninga pe babala. Peut-être vous avez été au kenda kaka po kende a Jésus poussana na kende kaka. Ba wela bazanga. Au kenda mais les lozana ozaka na siete na yote no ozaka na standard na yote au kenda pena mais o regrettaka pourquoi na kota misika boye. Bonde la nzambi oyasu ndoka kusalate. Yo pe asa mbala vie na yo. Changer le lenge na kozalela. Soko baby saka. Soki lo lendo mute primaka. Mama kita zonga mwasi. Tala kote bazwa yo zonga pe mutu. Eza na mutu bazwa epena na ndako apasi. Mais akoma lokola mutu moka uta na vie ya bien. Akoma kumene batu vie dire mena ka mubali vie dire. Mais kota uta abosa na kota uta. Ba bosa na ka faible commencement. Mubala zwa yo osale lokote. Mwasi wana zwa ka yo saka na rien. Osila eloko te. Mwasi wana pe na bolingo na ye asunga yo lelo bomata me ye te. Ye wana mtu olingo sala mabe lelo. Tika nzamba pambola bino. Tika nzamba mona bino. Eza pokwa kitoko nzamba pesa kibiso. Émission na biso femme porte bonheur. Et pesa makaona wabino la humble servante de l'Éternel la prophétesse Georgine Samba. Na lingi bino mingi. Na lingi mabala na bino ezala bien. To bala na kate polo bito kabwana. To bala na kati Yesu akozonga. To bala na kati Yesu akozonga. Na poko na lelo na ebike na lobi mwa mingi. Me bonde la nzambe. Seigneur soki libalo eza yanga. Soki mubalo aza mubala vinanga. Soki za comportement na nga mtezo pousa papa musika na nga. Soki za comportement na nga mtezo sala ke mubali na ngai. Ako momo na nga soki ndengeni. Soki lo lendo na ngai. Soki beauté libanda na nga mteko ba ko dominer. Oleke beauté intérieure na ngai dominer. Seigneur yokela nga mawa libala na ngai bonga. So libala na ngai ngake beba. So libala na nga se beba. Seigneur yokela nga mawa. Peut-être libala na ngai kokosoka so mbala na nga monika na songi bien. So na kota pe libala na zaki mubali na ngate na ngai na prouver batu. Ba mso zaki na mwasi na yebe na lika na kendeka na corriger berera mwasi le po bazwa ngai. Bazwa nga me na koka ko corriger ngote melelo na so souffrir. Na sina kota ki moyeda bibesa te. Seigneur yokela nga mawa. Sunga ngai pesa nga kimia na libalo. Po na sina kota ki na yebi yo. Na okesu te na kabwana. Bondela. So za no deuxième femme nga na lobilo bima na yo. Po za place na yo te. Pour ce que ça na mwasi na ye et que yo sa deuxième femme bonde la nzambe bima tikila e bana na ye mama wana assumer responsabilité a jobana so bi ko kena bana na yo l'essentiel eza ndaku na yo te eza place na yo te tika o wana oyo nzamba pesa papa wana arene na libala na ye yo bima na libala wana nzamba kupeso oya yo tika nzamba pambola bino nzamba mona bino ngana pesa bino communiquer moko tozo banda prière ya mboka
et ekobandoza la samedi topesa bino air nzambe aza makambo ebele osala na biso osala makambo ebele na mboka prière na biso ya 1 heure avec Jésus-Christ tozaka nango 23 heures ya samedi tozongisa yango samedi na 12 heures heure ezalaki po permettre biso na 21 heures tokende na prière en nation tosala makambo ebele nzambe alobi na biso mpona mboka alors osinge na biso tobondela mama na kosenga yo obondela po toyebi lobi te yesu akokozonga nazwi bino mwa ntango mo ebele me yesu akoki kozonga mama na kati ya libala wana ozosouffrir okokende mpe lifelo likolo ya libala ozosouffrir alors bongisa meme ntango mobali noza na comportement mabe yo bongisa na nzambe mpo oyebi lobi te tozolala tozolamuka toyebi lobi te le temps est grave bien aimé nature eza koenseigner biso te tozomona makambo le jour au jour monde ezokende na ndenge nango me bongisa vie chrétienne na yo bongisa na kati ya foyer na yo zala bien na mobali na yo kozala libaku mpona mobali na yo te eza na basi ebelongo na mpe pama paster akoma libaku mpona mobali na ye mobali alinga pusa na prie ye te mobali alinga sala boye ye te aswanaka ere nyonso atu moma ndako ekoma makelele mama alongola makelele na kati ya ndako aza mobali avi na yo koperdre ngo likoya makelele papa wana abi akende kaka na station natikala na kimia eza malamu mingi te obalaki yesu akotuna yo oasimaki baresponsabilité ya libala mpo olingaki libala eza na motu mosu obala na yo te soki eza nango do na yo vanda na yo eza kimia mpo bato mosu nzambe akela bango te babala soki paul abalaka mwasanga asouffrir mpo ani mobala atambulaka mobala akendaka azokenda awa akenda awa atindi ye akende koteya mwasi azaka na mposa azala sila mwana mobali na ye soso batindi mobali kuna batindi kuna mwana azobela papa aza te peut-être nga ezala bien te anga azala libaku mpona mwasi oyo abalaki me nzambe asaleka abala na ye te mpo nalobi soko omoni olingo otikala na lokolanga tikala soko omoni kokoka te bala babesa na mutu nyonso te abalaka me soko omoni ke yo nzoto ezosenga eloko wana bala me soko omoni ke esimba nango vanda no ndenge wana fanda na yo eza lisumu te me soko omoni ke esprit ya selibe ekanga ye esprit ezalaka nango ndenge ezalaka na bato mosusu eza mateya mosusu me moto aza na bamari de no moto esprit de seliba ekokanga me moto mosusu aza na do wana ya seliba akobala te mpo soki abali makambo nyonso mpe ebebi nzambe asalaki libala me nzambe ayebi koencadre libala yo oza na kati ya libala ekomi na yo ngambo yo oza na kati ya libala ekomi na yo lokola nini okokota lifelo likolo ya libala alors bongisa motema malgré na libala okota aza ya yo to aza ya yo te asime baresponsabilité aza ya yo bamosusu yo comportement mabe bongisa bamosusu papa ngo aza na comportement mabe supporte ye parce ondimaki okende na ye na libala tika nzambe amona bino tokangi misu tobondela nzambe seigneur topesi yo merci na pokwa kitoko osali biso grâce toyoka yo nzambe toyebi ke todeborde mwa moke yo ozalaki na biso nzambe na ngonga oyo pambola mama nyonso papa elenge oyo alandi biso na pokwa na lelo nzambe oza na posa gloire na yo ezala reflete na kati ya mabala na biso oza na posa nzambe to prepare bana na biso mpe bafoye na biso mpona kozonga na yo yesu sunga biso tozala bamama oyo toporta babonheur na kati ya bafoye na biso tozala bamungwa oyo nzambe na kati ya bafoye na biso bobele ya yo ekokisama monisama nzambe sunga mama nyonso oyo azalaki touche na mateya o nzambe oyo akwei na sa makolo no yokela ye mawa oyo libala ezalaki kobeba na ye moko yokela ye mawa oyo akotaki na libala mpo aprouve oyo akotaki na libala na kozanga koyeba ayebaki teke libala haleluya oyo eza ya yo te nzambe moto akosouffrir sunga mama ya boye sa akotaki deja nzambe sala bikamwa ano na moko na pokwa lelo oyo nzambe nano abali te sunga ye na baconseil oyo ayeba kososolako akovanda vi mobimba na nani oyo nzambe nano azwi propose te oyo nano azwi mosungi te sunga ye nzambe po ete oza papa monisama na pokwa lelo pambola bana na yo partout bazwami butu kitoko moko na moko kimia na yo kati na ye bakimia no na kati ya mabota nyonso maladi kufa mosika bandako na biso oza papa lokumu ezongela yo na kombo na yesu nde tolobi amen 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 nzambe apambola bino nalingi bino mingi apambola bino bye. Les origines. Les 7 jours de la création.
Genèse chapitre 1. Au commencement, Dieu créa le ciel et la terre. La terre était informe et toute nue. Les ténèbres couvraient la face de l'abîme, et l'Esprit de Dieu était porté sur les eaux. Or Dieu dit que la lumière soit faite. Et la lumière fut faite. Dieu vit que la lumière était bonne, et il sépara la lumière d'avec les ténèbres. Il donna à la lumière le nom de jour et aux ténèbres le nom de nuit. Et du soir et du matin se fit le premier jour. Dieu dit aussi que le firmament soit fait au milieu des eaux et qu'il sépare les eaux d'avec les eaux. Et Dieu fit le firmament. Et il sépara les eaux qui étaient sous le firmament de celles qui étaient au-dessus du firmament. Shalom la grande famille, c'est votre humble serviteur, apôtre Basile Mukengwa Béni. Vraiment, cette fois-ci, tu as Abisso adresse en tant que Bananzame. Nazo recommandé yo chaîne Oyo RTDA. Donc partout place aux alliés, en tant qu'enfant de Dieu, tu as adresse. Place où tu as information, il y a l'eau là à temps réel. Place où tu as un problème, à tous en difficulté, on a besoin, on a de l'éternel, on a besoin, ça implique na foi na yo, adresse na biso, yangoyo, RTDA. Alors, partout place aux alliés, ben ça baba mekako s'abonner et belé, toujours fonctionner 24 sur 24. Au côté la biso na R News sur YouTube, sur kako fungoli, au betika RTDA, au jubiso directement. Nzambe apambo la chaîne, Nzambe apambo la équipe technique. Alors on a béni peuple de Dieu, il y a monde entier, tout s'abonner na RTDA et le Seigneur ne manquera jamais à nous bénir. Que mon Dieu vous bénisse.